Bienvenue sur Bolokoko officiel. Merci à tous nos abonnés. Merci na abonnés tout ya Dorcas Bolokoko, ya Bolokoko officiel. Baye tout balingaka nga, bacommentaka ba vidéo na nga, bapartageaka, baemaka et puis merci beaucoup na bino. Merci beaucoup aussi à tous les Abakouk, hein. Merci à vous, merci à tous les Gaulois et Gauloises et gladiateurs de Ferre Gola, les Abakouk de Sila Bissalou Mams. Je vous aime tellement, tellement, il y a trop, il y a trop, il y a trop. Et vous les kaka vidéo nanga partager ka et pour tout le monde à présent. Tu es Abakouk ou Gauloise ou gladiateur, hein. Commentez, dit que je suis là. Ok, et voilà, et c'est Dorcas Bolokoko, comme je vous dis toujours. Nalingaka bino, il y a trop, il y a trop, il y a trop, il y a trop. Nzambe apambola bino. Moi mikolo, je crois que ça fait 3 jours à 2 jours vidéo ebanda kokota te. Nazalaki na besoin koloba, mais c'est comme si maloba na ngai eshokaka bato, ememaka bato mwa likolo, et c'est pour cela que nalobaki non, naloba te, navanda kimia, mais il faut kaka toloba parce que c'est l'actualité. Donc l'actualité tellement que nous oblige ya koyela bino banouvelle, bainformation. Toza mpe na obligation toujours ya koloba na bino. Je vous aime, merci à tous, merci à Champion Wadol, à Joseph Kamwanga, je t'aime beaucoup, merci na baye tout oyo bazocontinue kosoutenir Dorcas ya Bolokoko. Dorcas Bolokoko azoluka sponsor, voilà, excusez, Dorcas Bolokoko azoluka sponsor. Motu tu oyo aza na besoin azala sponsor na nga, mon numéro ela, benga e tosolola kaka ndenge ezalaka. Naza vraiment, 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 vraiment na besoin ya sponsor. Tu veux que ton nom ezala wana ndenge ya Champion Wadol ezalaki, benga ngai, tosolola et puis on verra oyo tokoki peut-être kosala lobi ou lobi kuna. Et voilà, merci à tous, nalingi bino ya trop. Et lelo naye kosala juste petite analyse oyo echoqué nga, echoqué nga vraiment makasi, ça m'a beaucoup choqué. Nalobaki na otika te, fo napesa mpe point de vue na nga. Komona une femme ozoluka ridiculiser lisusu ndeko mwasi kaka lokola yo à cause parce que afingaki yo to parce que ayeyaki kodiffuser ba fausse information sur kombo na yo, ça fait très très mal. Je parle de Magali Congolo et Sarah et Grâce Tembo plutôt. Et puis, je vais parler aussi de Pamela Chekola par rapport à la publication na ye. Qu'est-ce qui a poussé na ex na ye wana à publier bongo? Et voilà, oui, azana d'accord à like vidéo et puis à commenter parce que to solo là et ngana bino kaka ndenge tomesaka. Voilà, non, c'est ça la vidéo, il y a 15 minutes, maximum 20 minutes, mais c'est 15 minutes peut-être, on a qui ça la vidéo, puis nakati. Tobandi d'abord na oyo etali Grâce Tembo et Magali Congolo. Ça fait très mal komona Magali Congolo na parquet, moto afundi ye Grâce Tembo à cause ou ndenge Grâce alobi ke eza ba fausse information oyo Magali Congolo ayaki kopesa biso, kolobaki son homme, plutôt le mari de Grâce Tembo, adragaki ye, alingaki ye tututu. Tolandaki baémission prévane, j'étais obligé d'y aller ya koyamba Magali Congolo. Bolandaki bino moko bavideo. Moi je dirais ceci: Grâce kofunda Magali Congolo eza nango mabe te. Peut-être yo omonaki eza valeur na yo e valeur ya mobali na yo, dignité, réputation. Peut-être omonaki alingaki asalir peut-être réputation ya mobali na yo. Mpo na yo omonaki bongo, mais chasse le yo yeba yango d'abord, yo moko nde moto ozwaki d'abord réputation ya mobali no kobebisa. Je dirais ça. Pourquoi je dirais ça? Ere bozalaki na baproblème na mobali na yo, nul bato ya média, biso bato ya YouTube, tozalaki na babesoin te toyeba eloko owela na mobali na yo. Mais ere yo ozwi sujet ya mobali na yo, obimisi yango na réseaux sociaux, tu t'attendais à quoi? Ke bato babetelo maboko, bato baapplaudir yo, to banda kozala baretombées oyo ozwi? Magali Kongola aza youtubeuse, akoki mpe kokosa comme si akoki koloba vérité. Oui, akoki komona mpe actualité moko eye, alobi ke non, actualité eza makasi, nakoki kodiembela mpe peut-être akombo nange ezonga mosusu ndenge ezalaki. Magali, c'est ta sœur, aza ndeko na yo. Soki omoni ke bainformation oyo oyaki koloba ezalaki ya lokuta. Il fallait obenga ye, tu lui dis que non, je ne veux plus ça. Soko continuer, tokokoma peut-être na niveau ya l'État. Mais obengaki Magali te, eloko moko te, oyo que peut-être oyo avertir moninga oyo azali mama, aza mpe na mwana, oyo avertir ye, oyebisi ke non, Magali, omoni ke eloko oyo olobi, olobi bien te, parce que soki oza na bapreuve te, soki ozocontinue oloba na omemo na justice. Alingaki peut-être akata au lieu ya kozwa moninga kofunda ye, et puis après d'avoir kofunda ye, kooblige ke asala video pour te demander pardon, asenga na mobali na yo pardon. Ça fait très mal, eza koridiculiser moninga, oridiculiser Magali, Magali na niveau moko zéro. Nayebi te mpona yo moko omona kobimisi Magali nani devant bato, parce que il y avait des gens qui respectaient beaucoup Magali Kongolo. Bato babandaki kocroire na ye, aza na bafani na ye. Mais ere yo osalisi video, d'abord video no osalisi naturel, Magali Kongolo ndenge amibongisaka, abongisi bongo te. En tout cas, ça choqué. Chadeli, sort dehors. Echoqué bato video wana, soki otangi même na bacommentaire. Et puis, chose grave, ozwi video wana to mpo omonake ezalaki eloko oyo banda kos'attendre, kozela oyo emilie moninga, oke kotia video wana na page na yo pour dire ke buzoba liboso, mayele na nsima. Ça fait très mal. Magali mpe Kongolo, peut-être soki ye accepte yo asala video wana, atali ke mwana ye akolala ye moko te. Ana mwana, aza mwana, naza bebe, mwana Magali à peine aotokokisa 2 ans, aza mwana moke lokola ngani azala na Adasa na nga. Adasa ne me dérange pas. Ndenge namoni mwana, ndenge aoloba, ndenge aodérange nga, naza pleine video, mais aotia makelele, aodérange, parce que nde Magali aza, Magali ana mwana. Peut-être so asali video, natali ke mwana nga atikala ye moko te. Bon, moi j'ai appelé Magali Kongolo. Magali, caution combien ofuti? Ah, Dorcas, tika tosololaka so tomonani. Na sentir moto aloba avec douleur. Donc osali yango juste kaka mpo oyo humilie ye te. Toi Adasa, tu l'as fait pour humilier ye, oridiculiser devant bafani na ye. Soki ezalaki, va là-bas, je travaille. Soki omoni ezalaki ke information ya lokuta, il fallait koavertir moninga. Benga ye, benga ye, otuna ye, oavertir ye déjà, oyebisi kolobi kosala lisusu video moko te na nkombo mobali na kosalir sur réputation mobali nanga te. Alingaka yoka yo, et puis alingaka ba Adasa, tu te tais, je travaille. Excusez nga, pardon, bamama bana, s'il vous plaît, toza kaka boye, azodéranger, azodéranger. Donc vous voyez, c'est un peu ça. Yango esalaki nga mpasi, ça m'a beaucoup choqué, esui nga makasi na motema komona Magali Kongolo humilié par Grâce Tembo à cause ya makambo oyaki koloba par rapport ya Grâce Tembo na Magali. Qui dit vrai et qui moto aza kokosa na bainformation? Like vidéo, s'il vous plaît. Bao baza nanga d'accord, commentez. Ta moninga ata asali mabe moko boye, koluka kotia ye na leta te, koluka kofunda ye te, koluka tomema ye, parce que tu te vois plutôt peut-être mpo na yo ozomilobeke: moi, j'ai beaucoup d'argent. Magali r azalaka na ngo nakosa bato te, tolo bavérité, parce que y a des gens même na kati ya kiri wana, kiri ndika wana, bayebi Magali Kongolo, force ya Magali. Magali Kongolo r azalaka Magali Kongolo r azwaka no YouTube atie awa. Grâce Tembo, je crois, na olinga kokangisa Magali Kongolo te. En tout cas, olinga kokangisa te, mpo olinga ozalaka yo fundi ye, fundi bongo, bokende yango bongo. Mais esali mpasi, echoqué bato. Moi, ngai naso na réagir parce que j'ai regardé des commentaires ya bato sur vidéo wana. Bato balobi: donc pourquoi tu l'as fait? C'était pour humilier Magali. Donc bato eza bato baregretter na kokomisa moninga ntina niveau ya leta. Plutôt Grâce Tembo, combien de bato babengi na Poto, bafingi mobali na yo na émission ya Mida? Combien de bato badénigre mobali na yo? Mida ye na télévision pour dire que ton homme abengi ye en pleine live. Combien de personnes oyo okangisi te? Combien de gens oyo basali yo baémission na King awa, bafingi yo, bafingi mobali na yo, bafingi même entourage na yo, oyo okangisi te? Okokangisa Magali Kongo parce que azalaki déjà moto oyo banda déjà kocible et puis kopense na ye directement. Ça fait très mal, esali propre te. Et puis nga oyo bato bazala na barancune. Tozokola, baâge ezepusana, tozoya minene, tozoya milai, tozokoma oni bana. Donc fait âge ezebakisama, baresponsabilité mosusu mpe eza kobakisama. Bino bayo bozalaka na barancune ke yo na oyo toyokanaka te, mpo na oyo journaliste oyo to chroniqueuse na chroniqueur basimbaka te, bowolelaka ndeti nini? Eloko nini epusaka bino bokóma baniveau barancune ya bongo? Yaya, mama, papa, yo moto olandaka, toza na 21e siècle. Ce n'est plus le temps ya kosalaka barancune moko inutile oyo ekomemela eloko te na vie. Ndeti nga boye, nakokosala rando na motu te. Oyo yo na télévision fingi nga mpe na télévision nafingi yo to na porte yo plainte, je le ferai pas. Yo moto oyo osepelisa no monoko oyo ofinga nga, yo moto oyo osepelisa na nzoto na yo ya koloba ba n'importe quoi sur nga. Barancune totikeli yango bamusicien parce que eya logique. Bango ifo bayokana te mpo biso totalama, bango ifo bayokana te mpo biso tolobela bango. So ekomi rancune, ekomi ngai na yo tokomosalaki barancune, tokomi na niveau kofundana bongo, eke mabe makasi, ya propre te. Eke vraiment mabe, ya kitoko te. Bongo ya logique mpo ti bobanda rancune. Non, namona motu te rancune esombela ye motuka. Non, namona motu te rando asala, rando asali teme eleki makasi, esombela ye voiture, to rando asali, esombela ye lopango. Namona te. Namona te, namona te makasi. Sikoyo me bolingaka rancune, yo nango bosolaka te mpo ovandi bofingani. Ça fait très mal, très très mal. Yango kani nakoka koloba mpo Magali. En tout cas, Magali Kongolo, je t'encourage, za na courage. Eza nango fin du monde te, eza YouTube. Peut-être Grâce Temo n'est pas aussi la première personne ya kokangisa yo. Trouve yango normal, mona yango normal. Donc ozona yango kutu ntina basens te mosusu nini te, zwa yango logique, mona yango normal. Et puis na makambo ya Pamela Shekolo ya mitakala wana, ça fait très mal. Oyo communauté ya ndenge nini? Biso na biso toolukana tosala na mabe, mais ntina azwa video na ngai ya nu na ngai ya bolumbu na nga, natindelaki yo parce que tozalaki na baintimité moko boye entre toi et moi. Yokaki te so intimité ezalaki te, ngai Dorcas nakozwa video natindeli yo, je le ferai pas parce que intimité moko eza na kati. Mais sikoyo yo moninga atindeli yo video eya na fe, bomoni ke relation esimbi te, ozwi video wana, opublie, obalance video. Pourquoi, yaya? Nini esalaka bino? Yokanisi biso nga na yo rien na wana na kati. Nga nakotindela yo peut-être ata mosusu se na nga to nzoto bolumbu na nga, natindeli yo, naosala yango te. C'est parce que bolingo eza na kati et puis intimité moko eza na kati. Yango esalaki nazwa video na nga natindela yo, to nazwa eloko na nga boye nasalela yo. Kopublier bato boye, eza communauté nini? Communauté ya soni boye ya kopubliaka bato boye.